Bana mama bozali famille bota boni bino kuna nzamba pambola bino talaka kote tozali musala mama kelelo boyo kayoka yoka kaka bandeko bozoka audio mobo ya kafu kafu bo partager bo liker to yana ngona live après mama Sarah a komi Poutine Sarah a komi mama YouTube ha. Omonye mbeli oyo bomelaka baninga makelele mbeli oyo bomelaka baninga mukola musupe ba boma yo nango oyebike ba komi ko ko bonde la Sarah etie ka bayembela ebanze mona ba yemba wanati ya Sarah boma moto ya Sarah petit na yo ya Sarah petit na yo ba komi o bonde la Sarah Sarah saleli bango donc bino mbeli oyo katela bato ba katela peyo bande ko bozela mbeli oyo katela bato ba katela peyo eh Sarah finga bango toka nga bango ba chaîne to sala bango beti muto ayeko kufa bonyo ko li Angelica Madelena wa ata banyoko laka Bonyoko li Angelica Madelena bokangande ba chaîne na ye bokote li complot ya kitina samabele bino siko e baluke bino kamana na yete boyoka audio o bozela boyoka ba komikaka ya Sarah boma moto ya Sarah ba petit na yo bino ba hiho bino boze bele ba hiho bokomi ya Sarah boma moto msu e na komo bate la benediction na nga e yo bate la benediction Muto abate la benediction l'exa benita. Ayo finga bat. Yo bate la benediction il paraît. O bate la benediction. Hein? Kana tour a sarande o bate la benediction. Oh. Yo bima ki o finga batu. Eh, bazozo basina basiba kufa bakena na serke. Total kananda ke zika. Tout à quand d'akézika. Ah, tu as dit que tu as dit que tu faut Poutine à Zala. Oh, yo as dit que Sarah, maman, yo chou chou. Sarah, la Poutine de la presse. Sarah, maman, yo chou chou. Tu as dit que tu papa ma tondo a choli bangwe. Eh, papa ma tondo, ou bien que tu as malam te. Ba chola ba tu n'engmana. Papa ma tondo a choli bangwe yoka. Ngaya batute makabazolo ba awa sana ngaji ka muto yo oyazolo ba bobai ka sasa liboma na binoti liboma na bino ya bahiho do so liboma na bino olo ba bino bo bi liboma na bino boko bambeli banga te poza liboma na bino ah boloba yango boyo kai bona autorité morale oke wapi poza wapi to sana peje na bino boloba kato omi bimisa Boya ko défendre Karine Mokonzi, star na bino, oyo ko bete la ratolo, na ba réseaux sociaux. Je suis Karine Mokonzi. Moi, je suis Karine Mokonzi. So ki na koti e pa ya papa maton de zali po na Karine Mokonzi. Partout, là où vous êtes, et si ka bo kota ka kota ka, bo kota ka kota ka po na ko défendre Karine Mokonzi. Lelo probleme kwe eli Karine Mokonzi la baronne Sarah Tola auti ko sale la Karine Mokonzi emission a lobi mabe pona Karine Mokonzi a minimiser Karine Mokonzi la baronne bino ba Jésus Karine Mokonzi bosa wapi mawatro nauti ko landa bino nauti ko tala bino Ndenge bokota ki na direct ya Sarah Tola. Ndenge bozali ko senga Sarah Tola ba pardon. Hi, bando senge pardon tiana se. La place ou li botele me la ye. Ba komika ya Sarah bo ma moto ya Sarah ba petina yo Boye ko ima amina kuna. Oye bi yango na lo ba bango ba lukaka muta kote la bango bango mo pe ba peureux so ka bando lo bela ba komo ya loku la bande ka to finga ki ba zara na bango na puissance te so ka bando kote la ba bando ya eh biso to lo belo te pa matondo yo mo lo ba ba hembeli amina kuna
Oyo ba petit na yo Sara te la bisona, c'est la poutine de la presse. Eh la poutine de la presse Sara tola. Ki na banga ndeng mana. Eh bo fingi sa Sara ti e bembe. Bo simbi se molimo Angelica. Ah bino, bo tpusa ka batu ba sala mabe. Lelo mbeli na bino moko ekati bino. Eh ngai te boyela ka ngati. Boke ne ko yela la poutine likamla mine za ngati. Ezana la poutine na papa matondo bo bali boma na bino moko. Eh bino nde ngamba ngonde ya ngai. Eh bolanda kuna. Boko mikaka. Ah ya sara boma moto eh ya sara petina yo eh ya sara yo petina yo eh. Ha ba hiyo. Bwande bongo bobonde lande. Yoka kolela ya bahiyo. Mi bozali kusenga Sara tola ba pardon. Acha na se. Pona Karim Okondi la parole. Je regrette beaucoup. Pour vous. Nazana regret moko ya makasi. Pona bino. Ba prétentieux. Ba je suis Karim Okondi la parole. Ba chaîne wana. Oui, défendre Karim Mokonzi. Et que wapi? Bukangi? Ma chaîne. Les lobes pour ça là, bah directité. Oh, bah le baba au koufaka pour naïe. Maman Sylvie Mot. Gada tchaka di minange pa naïe. Pour ça, la Karim Mokonzi émission te. Pour zongi sa sarate ou la nanzela. Eh. Bah au bangande bakanga ki ba chaîne Angelica ba au kanga ya bango. Oh, lobe la Karim Mokonzi te lelo. Eh, sauf qui pe. Par rapport ya ba insult. Oyo Sara to la uti ko bimisa na monoko na ye. A lobi ke mama bango aza insensé. Chez Mokonzi officiel. Toza na na. Ko limbisa makelele. Ko defende Karim Mokonzi te. Nadine muke toza wabi. Ba kolaborateur baza wabi. Ba marocain boza wabi. Eh, na ba marocain, ba zara pe ba chinois na ba marocain. Tout ça na pêche bo finga sara to la te, me bo zongi sa yena nzela. Tout ça na pêche na mo. Tout ça na pêche na bi. Na Maroc ikuna ba bomi moto, ba banga poutine, la poutine de la presse. L'hypocrisie na bino mona ni na miso. Karim Mokonzi, ote yame. Ote yama. Sara to la fingi yo pour rien. O salika musala na yo. O finga mi pona musala na yo. Bato ango yo ba soutena Karim Mokonzi baza wapi. Na yebi sa ki yo. Ndeko nanga ya mwasi Karim Mokonzi. Bato wana nyoso bazala gana bango wana pona yo te. Bazala na bango wana pona yo te. Baza ba prétentieux. Bato bazo koluke chèque na yo. Bazali pe na ba relation na bango personnel na Sara tola. Hein? Karim Okondi la baronne, bota courage. Kende kota la direct yo Sara tola saleli yo. Okuta bandeko na yo ya pasi. Oyo bayebi saka yo ke je suis tozali Karim Mokonzi la baronne. Nenge bazo kosenga Sara tola ba pardon. Bazo kosiplie Sara tola. Ya Sara boma moto e. Ya Sara tela biso na se. Nga papa matondo na loba nini. Na sali ni bino un petit message. Pona koyebisa bino ke. Bo defende Karim Mokonzi. Ba je suis Karim Mokonzi. Ba okokate. Na ba chaîne wana oyebeta ka tolo. Na ba réseaux sociaux. Onga na tsaka dimi nange pa na ye. Na bosa na kupinzani. Bosa na kaba au milieu du village. Bosa pona batu nyonso. Me bolo bela sartola. Ba okoka. Likamboza nande ba okoka. Bozo ko protéger ba relation na bino. Toyebi yango très bien.
ke bozali na relation moko ya malamu na Saratola. Botisa déjà ba lien. Bo développa déjà ba affinité na bino. Toyebi yango. Raison pour laquelle bolingi ko sale la Saratola émission te. Boza na besoin ya ofinga Saratola te. Boza na besoin ya kosongisa Saratola na nzela. Makele la. Bandeko nanga toyoki biso nyonso ata mwa makelele ya batrain ezalaki mwa moke po talaka kayu. Mais bino nyonso boyoki ndenge la poutine de la presse. Hein? Sarah la poutine, mama youtchou, tchou, ne Sarah koti bango kati. O eza deuxième fois Sarah beta bango kukao. Hein? Sarah beta bango un kukao. Po li boso Sarah penda yaka. A kosi kosi bango a fente bango mwana mangot. Ba pandi garde anko baba luka moto a kote la bango. Sarah benda bango ba hihon. Ba hiho ba pesa pe ba mbongo ba kenda. Eh Sara, ana strategie mwa mwaswe. Mama ngana ko pousa mouto kwa Sara pembe na rate pardon. La poutine de la presse. A beti ba hiho en kukao. Ba hiho ba oko kate mindu kinyon sonase. Ba komika ya Sara boma moto e. Ya Sara petina yo e. Ya Sara petina yo. A petina ete met olo bakaka. Eh! Sara le lisi bango. Oyo deuxième fois Sara ko isa. Ba hi hon kao. Mache zate. Do Sara zui titre o ba benga kaya mama you chou chou. Sara. Mokonje ba hi hon. Sara mokonje ba hi hon a beti bango en kukao. Oyo yali boso a bete bango a lalisi la Chine par terre. E puis pe a lansaka de fier. Abibino boye bingati. Na kota bino na benda la Chine. Eh! Abina benda bino ba hi hon. Nde ko mwasa kuka api karolo bate. Deuxième fois. Sara koti bango sukati. Akoti bango kati, akoti bango kati, Sara bimi. Sara bimi bwe pe ya bima pamba te, sesira bimi na ba hi hondambu. Ya bima pamba te, sesira bimi na ba hi hondambu. Eh, mama, yangu na obi sabino, tina obi sabino botele. Ba mouni Sara atelema aboya buzoba. So ki mwa batu, wana kaka batu, oba mekaka wana obi, biso bwe Sara tinde na kabango ba copyright. Yango ba banga kabango. Ifo oto ye bako se respecte, nenge toza la aboye. Po soki yo moko mitie na respecte, otiki batu msuba tida ko ba miniature, ba sakane la kayo. Nga na pesa conseil. Nga lobi tala moutou ako sakana na yo tinde la copyright. Toza na biso sozo sala e pa ya moutou moko YouTube. Soki problème ezali kende pa YouTube loba. Tala batu msuba ne ba sakane na ba chaîne na baon. Parce que mouninga tinde la copyright yo lobi na tike li nzambe. Mouninga tinde la copyright eza makama moussala eza vina wazo boma. Ale yo bina tike ni nzambo leo keno lukata bandibu. To benga ta mama yishika e basala la copyright nde ni. Ubiyo benga mutu batu baze bele. Bala kisi yo potinele mouni nga copyright. Boko banga na boko yoka na solo. Oso mwona boko yoka na solo. Ba yebi sabino te mutu. Moko te onga na zana na mutu boye. O mutu boya sale la kanga makambulo kuta. Bango moko batu wano basale la bango makambu soa dizan. Eh? Ba operater na bango. Soit disant ce qui va ba nani ba technicien na bon ba chaîne kanga mati YouTube tanga kanga chaîne ezoloza technicien mutu boza eza kuna te bango ba chaîne minene kanga ba kokoka kozong sangote congolais tika kozala naïf na naïf tande ba banga Sara la poutine de la presse mama you chou chou pona nini soit ezala ki bino nde na Maroc kuna ba fungole libino ba caméra soit ezala ki bino ba oyo ndé na Maroc ba fungwe ba caméra partout ba fungwe ba caméra ba chaîne ané sur ba France ba nanié ba komo benga bino ba nzombo parce que botika bango parce que botika bango Sara azana ki tsa mais a se faire respecter ayo ki sa bango solo a mi la ki sanga na za nani ta Sara beti bango sous deuxième fois abangite bino lokoyisa no boye na presse bozo banga.
bobanga nini spirituellement physiquement za na ba bondeli to yebike kindoke za na kati to yebike ba sorcier baza eh bango na bango ba komo bundana ti nzambe yoka si nzamba za nzamba tinda karma kaka ndenge bosaki muninga koti na sama bele bino bobanga nini bazo banga na po ba yebi bango na bango na bango baza ba nani so poza mona nzamba solo ba obanga yo po ba koyeba okuta moto na nzamba. Bible dit que 1000 tombent à mon côté, 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint. Deux mesures, je verrai la rétribution du méchant. Ko bangande, so salabino. Boutique à te moutou, on a vina, a semé au terreur. Bazo semé au terreur, bazo baby saraba vina, bazo kankan, ba chaîne na yo. Yo posa na droit, YouTube, après ça moutou, yon so droit, routine, da copyright. Après ça moutou, yon so droit, yako funda, yako signaler compte. Moutou, yon so. Après ça est droit. Mais bino ko lenge l'équipe bino au fond na kata poto to yeba ko s'intégrer to tika ki yuma to tika ki yuma on eza vina biso ngana e ko luka yo poye ko luka ozan noko ya Google te ozan noko ya YouTube te ozan mama na ete ozan mwana na ete o menenga vidure na kata YouTube et ça marate ozan papa na ete boke la nga mama parce que ba nini zo kota. Oza papa YouTube te mama na ete niesi nete ndekonete ngana opeto yeba nite emission yo sele kaka mutu na muta sala ke mission na ye yo vanda kaka boyo bana ko yako monela ngai o yako sinela ka chaîne na ngaboka ngaba chaîne na ngamusa non ngai pe na ko memo musika pour sage vie na nganga mo funa tele mana combattre na rotike la nzambe tant on a beaucoup ma bolongo na ngana butu na bandi ko yebisa pe nzamba bundela nga soko yelinga spirituellement nzamba bundela nga physiquement na kubunda omoni physiquement nga mopi na kubunda physiquement na ko senga penza ke nga pe na kota na yeba mayela YouTube nga pe na suki so na tinde lo crash nga pe na signaler nga pe na komela YouTube to sa na Google to lo ba français soko ke na Google translate ou bien traduction au lobby français. Et comme il est en anglais, au Tindeli YouTube, il faut que vous commentez sur YouTube. Vous ne savez pas moto. Il faut que vous commentez. Il faut que vous tiquez dans la taque. Il y a un peu de monde qui sera comme la poutine de la presse. A comme maman YouTube. Donc voilà. Je dis que kaka. On se respecte. Na koti na kati. Il y a un peu de monde qui est en train de se faire. Il y a un peu de monde qui est en train de se faire la différence. Que moutoua yate na territoire na yo, aya ko mone la yo. Ozo mona. So ozo sale pa ya moutou, ye baka ba règlement d'ordre intérieur. C'est trop important. Ozo sale pa ya moutou, ye bako kome la moutoua na. Soit le baraki chinois, le lo monde évolué na yo. Ata mouta le baraki chinois, so yo koti na ki chinois, o koti na Google Translate, o ko koma. To ye barata moua mouke. Ozo mona. Toi barata moi mouke parce que mboka bso tonda na ba impolitesse. Na robate ba impoli mais qui impolitesse le ki na mboka na biso. Moto nyon so ta boye ba ni tende to za boto ye ba tete monana te. Mais moto sa di kaka manke moninga respect. Donc moto nyon so sa kana osa na manke respect, na manke respect. Donc biso to kote na ba culture moko boto bi ko respecter moninga musute. Alors yo moko il faut se respecter. No kite, na ki ndokyo yo biso to zalara na ngona Congo RDC to batamangala. O bando sa la kabo, lelo ba kangi yo bo, lelo ba baby seli yo bo. Tala, kaka likola makamba ba rezo sosyo, ba ninga msou ba landa ba ninga na misala. Nga na ko filme musala na ngate place na sala ka. Jamais! Na ko filme musala na ngate. Po moutu mousou ako yako funda nga, banana mona na oba ngon verite. Banana mona li kamoumou ke leke pa kolegi na biso. Et que balandie na musala ba ke ko funda na musala ngai ata tenia musala na koko la tate mokilo ezana batamte mama be ata tenia musala boyo ona kangango photo ba ya bazo ata signe wana ba ya kotala ngana musala ba ya ko koselo makam bana mama botala mboka mobwe mukolonga na oloba makambo abie ata bino moko botala mukona ndolo ba makambo abie makambo ona seki live makambo bana mibali comportement de ole bazwa ta leso ba signala nini nanga chance bo tchaki ba cœur bo tchaki ba like ba moye ba kanga video ezala kite ta la niveau mboka toza a vous le clavier bo partager bo like bana mama.